Awa toa na aéroport, départ ya bandeko na biso bakozonga ki. Président Dikes mpenza, merci beaucoup mpo azali na ebandeli ntina suka. En tout cas, président Dikes, wumela. Toa na aéroport yango, merci beaucoup. Awa toyi kotika te, omoni na YouTube te. Toyo tika oyo bandeko na biso awa, badernier hommage na Mélodie. Boboboboboba bilongi bwe pwani, baimpression na bino, bamama banani basali mabe. Est-ce na maboko na ye lelo akufi na maboko ya Jean, oyo bakufi ya Jean awa na Pointe-Noire awa, bakei batiki ye. Siko est-ce que batiki ya Jean ndeni nini, ndeni esabi mpo ya Jean atikala? Na bayebisi eloko te, bamemeka na kati ya aéroport lokola taba na sac na bakoli tu ale ba bamachine na avion, batiki ya Jean te, bango bakei na bilamba na ye. Ndako alibéré déjà. Siko batiki ye pourquoi? Likambo ezaka mbongo kaka, bayi kokongolaka bilamba na basaka mawa. Sikoyo c'est-à-dire nini? Bino bosali au revoir ya bien te na ndeko na bino Mélodie, bien nde nini? Sikoyo ya jango azali na mokanda to nde nini? Batiki ye pourquoi? Sikoyo koza kotikala ne eza nini? Donc bayeka na ye na aéroport, batiki ye. Mama, biso toyebaki déjà valeur amwana mobali, botya ye na place na ye. Boyebi na minute oyo eta ye atikali nango, azolela, esali biso pasi ya na minute oyo aza na l'hôpital, asali même. Qu'est-ce qu'il y a? Mbangu te, eza mai, elingaka yo nana posa. Cinq personnes. Oh, mon frère. Donc tozozela vraiment corps ya Mélodie, ndeko na biso Mélodie ezalaki na Pointe Noire. Donc toza vraiment ebele ya ebele, donc toza déjà 16h30. Donc balobi ese ekomi déjà, eza na Brazzaville, donc elongo na ambassadeur Christophe Muzungu. Donc toza déjà ebele awa, ebele. Donc tozozela corps, donc toza na beach awa, kolongwa beach awa ezokoma cinquantenaire. Donc c'est ça vraiment. Donc toza na beach vraiment, oyo bayebi beach bamona ndenge toza vraiment ebele, baartiste nyonso baza.